bénisse. À ne pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raphaël Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu Boga, en tout cas félicitations, merci, site eumela. Raf Ngindu, le présenteur, la force qui attire, Congo Promo. Congo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Comment Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss là. Congo Promo deux fois te avec le boss Raf Ngindu. Une legend leader de la artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Congo Promo deux fois te, bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité. Balobi avec Congo Promo, it's not the same, c'est pas pareil. Raf Ngindu, check check. Et voilà donc cet artiste Ali Mbunda ateki nzembo na ye, ateki nzembo na ye. Et puis mon ami so, parce que désormais il a un véhicule, asomi motuka. Donc seke mbongo yango eza mbongo ya bien. Tomonaki Sele oyo alobaki ke ye batekaki nzembo na ye na album Dynastie. Sele asomi bainstrument, apaye palais, nzembo wana epermettre mambo ebele. Évidemment aussi l'artiste Ali Mbonda ateki nzembo, apaye car, apaye bapalais na ye grâce à ya Dynastie. Avec lui, nous allons essayer un peu de tout parler dans cette émission Excellence. Ali Mbonda, bonjour. Ouais, bonjour. Mais de fer, bonne santé? Très bien, santé c'est bon. Kitoko kaka ndenge ozomona na ngolo ya Nzambe, c'est bon. Yo moko osantaki ke déjà na intro na ngai ya sommaire ya émission, déjà tolobela album Dynastie oyo yo mpe osigné déjà nzembo. Est ce que c'est confirmé, nzembo basombi déjà? Ouais, oyebi kaka nzembo ndenge etekamaka, nzembo mosusu tokoyemba mpe deux personnes, ndenge ezalaka toujours. Toyaka na studio déjà, na contactaki déjà motu na ngai, Fredi. Fredi Fala. Fredi Fala, le boss Fredi Fala. Donc ye déjà mpe aza déjà na kati ya champ, donc nakoyemba ye. Donc nakoyemba ye, bato mosusu mpe oyo bamoni ke bafana kokangisa ye, akoya na ye, bato bavocal, badélicace, bamabanga, ndenge ezalaka kaka. Ye mo Jésus de Niance akoyemba champ, Babindombe, JDT, Serge Mabiala, Eboalotin, Emelia bakoyemba champ na nga. Donc jete Bill Clinton akobwaka na Seleo. Donc papa Mapasa, na minute oyo tokende studio, toza na ndiai, bato tu bayebi tozotravaille makasi. Yamoni mwa tosala so ya mission eza te, tozela biloko yango ebela ebela bien. Après osepela déjà nani abe kakolisa abeti, etikali parce qu'on a placé nabeta bapercussion musique. Obeta album mobimba? Ngaka motu fo nabeta, bona abeta, napesa masque bilenge yango oyo napesa na bon chic, bon genre nde nabeta bapentagone, nabeta bafeu de l'amour, Claude Fataki. Donc bato ya Limonda na kati yo mwa moke, ntango so bato baoyeba o bien te, yo moto obeta Pentagone, yo moto obeta Fait de l'amour. Bayebi, bayeba te ndeni bayeba mambo wana basede te. Claude Fataki ayebi, Claude Fataki suits homme na kati ya Bovan. Bon, déjà toyebi ke nzembo déjà c'est une partie, donc Freddy Fala donc azwi une partie ya nzembo, mais toyeba nanu, tosolola nanu par rapport à Dynastie. Une partie te, nazoyemba ye. Ozoyemba ye. Bato sikoyo oyo ezala parfois mpe bakoki système atingeli kaka. Tozozela kaka bamabanga, toza na besoin ya bato ya bamabanga, toza na besoin ya bato ya bavocal, badélicace. Talaka songi, parfois olingi Jésus de Niance ayemba yo, yoyebi kaka ndenge ezalaka. Olingi Babindombe mpe asala vocal na champ na nga, ezala na prix nango. Yango na bapesa numéro ya contact na nga. Numéro ya contact na nga eza +0 85 45 68 719. Bato tu bayebi numéro eza mpe na WhatsApp. Soki obeti, omona yango, obeti kaka Limbo na la main de fer, omona makambo nanga tobima wana. Ya Limona, tovanda na tovanda sikoyo na kati ya émission, parce que il y avait un moment que ozalaki oza lisusu na Wenge Musique Maison Mère te. Biso moto ndomona que tu n'étais inaperçu par rapport à baœuvre sur le marché, baœuvre pene bandenge kobima te. Maintenant naloba ngo nini, ke Ferre Gola asekwisi yo? Ferre Gola asekwisi yo. Ozo comprendre te, dynastie eza mpona bongo te. Dynastie tosala na bolingo. Jésus de nuance asimbi, donc alingi tozala na bolingo wana, comprendre? Po biso deja tosekwa na biso kala, sikoyo ye alingi. Po abi aire moko boye, œuvre pene ezalaki su te, ozalaki su na Wenge, oza na Wenge. Basala yango, faut album ezala nde dynastie eza yango. Bokosala ba œuvre na bino na studio, ntango œuvre eza te, yo obeta nde yeni? Faut eloko moko ye ya monene ti yango. Moto ya yambo, Jésus de nuance, aye na makambo ya dynastie yango. Sikoyo moto na moto alakisa tala na ye, basalaka bongo. Parce que par rapport à bato bazo réfléchir, ok, mpo dynastie mpe ezala na makambo, mpo dynastie mpe efungwama, ezala na bénédiction, il a fallu que Ferre Gola a invité ou bien a consulté Werrason oyo aza généricteur ya Wenge Musica Maison Mère. Comment toi tu prends cette idée? Wana aloba ye bongo. Héritier Watana balobaki bongo. Sikoyo après, Ferre aloba nini? Ferre alobi eloko te. Kana otuna sikoyo avis Héritier wana ke eosenga mpe ke Werrason aya lokola conseiller, bien aparticiper na kati ya album wana. Yo omoni avis Héritier wana ndenge nini? Bon, ngai nayebi te, nayebi makambo wana te. Ngai nayebi kaka Jésus de nuance asangisi biso na biso tu bana papa moko, mama moko. Nayebi bato tu baza ndiaya. So oza na besoin mona tous les musiciens, oye na ndiaye, oyeba musicien boye, bato tu. So musicien aza te, oyebi kaka na ndiaye. Toyebi mpe bakoma mosusu, Ferre Gola ye moko andimaki peut-être ke Lacoste, Ferre Gola abayaki akotinda invitation, akotinda badémarche mpe Lacoste aparticipe na album Dynastie. Jusque là, Lacoste, est ce que aza na kati ya Dynastie? Est ce que Kabose aza na kati ya Dynastie? Est ce que Héritier Watanabe aza na kati ya Dynastie? Olobi? Naotuna Lacoste, Kabose na Héritier Watanabe, est ce que baza na kati ya Dynastie? Parce que moto obeta percussion, donc faut yeba banzembo nyonso. Mais faut bato oyo oyebi wana, oyo oyebi na banza, oyebi bango, oyebi bango. Eza mpe basurprise mosusu mpe ezala, eza kaka basurprise nde kaka de la Forêt alobaki, bato mosusu bamona bango na Zénith, basala basurprise. Dynastie mpe ezaka basurprise. Mokolo album olobima nde boyeba motu boye atie nzembo, motu boye atie nzembo te. Eza grave te. Donc yo oyebi, mais bato tu toza wana, bato tu oyo oyebi, baelema ya minene. Jésus de nuance ye moko nanu aza wana, mikolo babenga ye fongola journée. Donc j'étais quoi, donc j'étais. Aujourd'hui, ta relation, parce que oui, certes, Banina Werrason depuis Wenge Musique à 4x4, mais aujourd'hui, surtout une relation na yo na Werrason, eza ndenge nini? Barelation eza nango bien, bien. Balobaki ke nga alongwa. Babi ke longwa. Nani alobi? Wera mpe nani? To tomona ko nde lisusu te. Ah, bon, motu mpe akozala na bareport. Yo oyebi, ozalaki na Kini, oyebi ke nga nautaki na maladi, bauta kolongola sucre, bandela sucre ebandaki. Nga nazalaki na bondeko, Nzambe abikisanga yango. Moni sikoyo baévénement Dynastie, ozo comprendre? Mpo sikoyo Nzambe ndenge apesi nga ngolu, bato sikoyo bayoka ndule ndenge ebetamaka. Oyoka, omona bagrand chanteur lokola Jésus de nuance, bino boyebi ye, moto ya yambo na banza. Bino mo bomoni kaka eloko abwaki kaka signere mo mikolo. Pyromane. Pyromane, eloko moko kaka. Mais tala ndenge eloko wana donc eganye baalbum nyonso bato to babimisako. Bayiba mosusu nde bosepeli na Dynastie wana parce que bosilaki na ndenge ya solo. Non, babato batalent nde te, bata talent. So oza na talent te, oza na Dynastie te. Wana nde baprofessionnel nde kuna moto asilaka. Songisongi na kati ya Dynastie, toyoka sele yo azoloba n'importe quoi sur Héritier, toujours kaka sujet Dynastie. Toyoka Kabose que azoloba ke Dynastie wana, ye na niveau na ye akoparticiper te na album wana parce que eza mokie par rapport ya niveau na ye. Je ne sais pas comment tu prends cette idée ya Dynastie déjà. Bon, nga kuna naza te, nga na otalelaka babulo. Nayebi ke Dynastie eza danger, monde entier na banza azomonana ndiaye ndenge ndiaye ezotonda, nde ezobukana fort. Donc parking kutu place ya otya car eza te. En tout cas. Wana mpe ya alimo na JPK. Nga deja naza moto ya bacar, nga babiloko namona yango ntina te. En plus nalakisaka bacar na nga te na TV. Nga banda bacar kala, banda 91, ba 92 natambusa. Poto na nini? Banda 91, ba 92 na bandoki ya bapoto, ozo comprendre? Donc bacar, ntango tozala na basadam sen, bakokoze, bawanya Fataki, baclaude Fataki, bana Likampa, bajino, bapeti na baliverpool bayebi. Ah, Liverpool, je te salue. C'est vraiment un ami, c'est vraiment un frère. Napesi mpe lisusu ve na nga lokola Roger le combattant, mobali ya mbinga, mobali ya solo, Roger le combattant. Ye apesangaka conseil, doyen, so ozwi kaka bambongo na osombaka baterrain, toujours tosala yango. Okomi na combien de terrain? Wana bavie privée na nga. Parce que toyebi ke musique ekendaka na makambo wana nyonso. Setagolo, komi na combien de ndako? Weka, komi na combien de ndako? Non, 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 basala boye, journaliste aya motu tunanga baquestion kaka ya normal, pam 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 pam. Toyeba. Koloba bamama mosusu te mpo. Toyeba sikoyo ya Ali Mbonda, Main de Fer. Ntango Ferre Gola a lancé projet Dynastie, yo moto okendaki vers Ferre Gola ou bien Ferre Gola nde abengisaki yo na Dynastie? Biso, ye moto abandi makambo te. Motu nde abandi makambo nde abengisa biso te, ke ndenge eza boye, eza boye, eza boye, esenga boye. Abengi biso, ye nde abengi biso. Jamais biso tobandi Dynastie, non, non. Idée euti place na ye, Jésus de nuance. Topesi ye bafleur ebele, il faut kopesa ye bafélicitation. Idée euti mpa na ye. Ngai na ye toza quartier mo pembeni. Ntango déjà idée ye fuite, ye aketi na résidence, tofandi, tokoze na moto ya yambo. Mikolo babengi fongola journée, donc moto ya yambo fongola journée chez Tagola. Moto akosangana te na banzo. Omoni yo moko, Seleo auti mikila, ye ayeka mpona makambo ya Dynastie. Donc kojete Seleo, niveau abwaki bacri, nayebi te. Na banza bili kutu boyoka yango, kizulu moko ebimaki, bakishino eza na kati, bakizulu eza na kati, batoboki eza na kati, nayebi te. Bill Clinton balobi azaka mystique, biloko kaka flash. Nzembo nao déjà otie na kati déjà, titre eza nini? Titre na ngai ezali "Namonaki yo na mosika, nzoto elengaki ngai". Yo moto okomi yango? Mais nga kaka nakomaka bachant, naza mpe na baparole na ngai. Moto asalaka chant mo te, faut aza mpe na bato bayedako na baidée. Okoloba mabe to babongisi, basalaka chant bongo. Motu to oyebinga asala bacréation sengo, baéloge de l'île, okolekisa ntango ya pambanga na banza. Boyebi baéloge de l'île, basocié valable. Nayebi ke bato oyo nazoyemba bazala déçus te, mpo bakosepela. Bamwalimu bayebi, mwalimu Ndombele Noiro ayebi ke nga kota bachant nasakanaka te. Na banzembo tu, baœuvre tosala, obeta mpe mingi, obeta baalbum presque tout à succès ya Wenge Musique à Maison Mère. Est ce que on peut se dire lelo, devant la justice de la presse, je suis là devant cette émission Excellence, bato tout baotala biso dans cette émission Excellence, que tu t'es retrouvé dans la musique? Loba mpona bafutaka biso bambongo na biso te, mais nayebi ke déjà makambo ndenge mama wana kutu te. Wana te, yo tuninga bongo te. Nga linga na répondre yo na ndenge question tuninga. Zénith aya nango concert, siko œuvre ya mutu. Bapa bino ba 50 $, bobeti Zénith, bapa bino ba 50 $. Toyoka, toyoka polika mpe kala. Nga nalobi wana te, nga naloba mambo bachant. Ndenge olobi na nga bongo ke ndenge nini bando banda nini, parfois okobénéficie na banzembo na wana ya wana. Ndenge na répondre yo, faut na bénéficie nango sikoyo, kala mingi te. Ndenge mama mokonzi alobaki, mama présidence, donc moto alia na motoki na ye. Nzembo oyo ozobénéficie nango nde ezaka? Nzembo nga moko te. Banzembo oyo nga nasala, faut bakangisa yango nyonso. Toza na nini na biso ya musicien, place bafuta. Sokoda, est-ce oza file mpe kuna? Sokoda yango baoloba te. Makambo na biso ya musicien kala te, ezalaki désordre. Sikoyo makambo ekoma ozonga na ordre. Tozali na bolingo te. Oyoka kipe boye asokola na motu boye te, kipe boye mwa tokutana yaka te. Mona ete na bamaisha, omona ya biso te. Yo monaka nga na maisha, kasi omona bato mosusu na maisha te, mpo bolingo wana eza te. Sikoyo bolingo yango namoni ekomi kozonga. Donc mbongo na ngai eza nango kuna, moto akangi yango aza te. Babenga yango droit d'auteur. Na ndenge nabeta bafait de l'amour, nabeta basolola bien, na ndenge nabetelaka mpe bato mosusu, nkombo na nga kaka ezali nde natya manzaka. Tule bambongo wana ya bando futanga, mpo lobilobi soki Nzambe abengi ngai, exemple bana na nga parfois batikala na makambo wana ndenge ezalaka. Mais il y a Ali Mbonda, Main de Fer, aujourd'hui, tu es un grand musicien, tu es un grand percussionniste, une grande famille Wenge Musica. Lelo yo, sur ozolobaki otie banzembo, mais baprestation scénique eza babiloko oyo accompagnaka bino mpe na bavie na bino mpo bozala mpe bien. Neti sobinki baconcert ya Europe mpe eza baconcert moko yaki très important, parce que oke poto plusieurs fois. Werrason auto raté Zénith de Paris, parce que yo lobi ti jusque là oza olongwa Wenge Musica te, tu es toujours là. Eyaki kaka que non, tu es malade, ozwaki mwa repos. Ferre Gola, bainformation mwa mpe euti kobima depuis hier que Casino de Paris ya Ferre Gola euti kozala annulé. Comment tu prends cette idée déjà de que bacombattant baza koboycotter toujours baconcert na bino? Bon. Biso kaka bakombata te, biso bakombata babude concert na biso te. Biso nde bakombata bazolela nde tokende obeta nde. Banani baoboya bobeta na Poto? Motu te aboyaki ebeta na Poto. Bana Poto baozela nde. Bobeti Zénith te po nini? Wana ezali bamakambo mosusu, wana bamakambo wana nga nakokotango te. Mais yebaka, Casino de Paris Acheta oyo nga nayebi, tous les billets etekama. Ebimi lokola Werrason abeti Zénith te parce que Fally nde asali bakoka jambe nde toyoki na baémission. Te, bongo te. Wana kuna naza te po moto akoloba kuna o nini. Non, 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 oyo nga nalobaka Casino de Paris de oyo Acheta wana, bamindele kaka. Toyoki ndenge eza mpe annulé, tout ça. Bon, ate eza nango annulé, mais yebaka kaka ke bamindele wana baza kaka na rendez-vous wana, date ekochange nango, mpo wana eza niveau mosusu. Wana ya niveau to bakombata bakende kuna kobunda te. Wana ya baétranger, eza kwa bainvite mutu concert na ye mpona badisque ya Dynastie. Faut sorti nango ezaka kuna mpo mokili ekoya ebele. Yango tolingi toseplisa bana Poto. Yango monaki Cheta Gola chez Nuance. Ainvite nga te, ainvitaki biso tout. Faut tozala wana, presque baleader oyo oyebi, oyo babeta Dynastie, mpo babenga biso équipe ya baleader baprofessionnel. Arépondaki bino bapro bosangani, me mpo bobundisa kaka musicien moko. Bongo te. Nga monani prêtre musicien ninga na bobundisa, nga mona danger nani. Bobundisa Fally, tout ça, bosangani Dynastie, bobundisa Fally Ipupa, c'est ce. Masolo na nga nalingaka boye te, na ndenge mabe te. Faut tangelanga kaka Ferre Gola, Babindombe, Billy Kiton, wana nde toyokana. Bongo Wera? Mpo ntango bango basala baémission na bango, batangaka bakombo na nga te. Donc nga mpe kotangisa nga bakombo na bango te, comprendre? Luka bango, tuna bango baquestion na bango, batangaka mpe kombo na nga te. Oyo amoniki ya prof asombela ye nga car, be apelesa ye nga palin, aleki na TV, abenga alimbo na nga, nasombeleki yo palin oyo, afélicité na nga kutu Jésus de Nuance. Mais aujourd'hui, c'est une question. Quand on répond à Opesinga, c'est une très bonne question qui m'est venue dans la tête. Lelo, tu remercies Ferre Gola oyo azalaki ancien collègue na yo, Jésus de Nuance, Papa Solution, oyo azopesa mpe makambo par rapport à la Dynastie. S'il faut remercier ta carrière aujourd'hui, ou remercier carrière na yo, Ali Mbonda, la main de fer, osala remerciement wana et pas le roi de la forêt, ou bien remercier Jésus de Nuance qui est l'actuel géniteur de l'album Dynastie? Ouais, oyo makambo faut tuna ba Claude Panga na kati ya Jubek. Claude Panga, je te salue aussi. Mogoso na kati ya Jubek, Claude Panga. Donc mobali ya mbongo, mobali ya tai, bango nde bakoyeba makambo oyo. Question wana eza nini? Nayeba carrière na yo lelo, ozodédie yango na le roi de la forêt oyo obeti plusieurs temps na kati ya Wenge Musique ya Maison Mère, ou bien ozodédie yango na epa Ferre Gola te? Nayeba kaka lelo, parce que Ferre Gola mpe makambo yango. Toyeba kaka. Awa toyobeta Dynastie, oyebeti na Dynastie te, baprofessionnel basangani, bapro na bapro. Yango tozobeta album, comprendre? Oyo album masolo ya Dynastie, kotangela yanga bamasolo na ndenge mabe te. Ozo comprendre te? Ozo comprendre te? Siko Ferre Gola ya mbwa, siko Ferre Gola mabe mpona kasi ntango omoni nga na Ferre Gola tosala Dynastie, toza na baFerre, toza na babile. Omoni teke carrière ozozalaka, osomba bacar, opeye baterrain, omona yango gere na mikolo. Tala mikolo akombongo mpasi na kini yo siko na makasi ya Ferre, na idée oyo Ferre apesaki yango, parfois mpe eboti bamakambo wana, ocomprendre? Boso Ferre apesa ye ni idée. Nzembo lokola Cressois ecréa nini na vie na yo? Etika nini, Cressois? Parce que c'est une très belle chanson. Quand nde olobi bato bayebi Cressois wana, ozolekisa ntango ya pambanga na si nazwi ye ebonga. C'est une chanson que vous avez écrit. Quel est le plus beau souvenir de cette chanson? Babiloko ebele, toyaka na bacar, tosombaka baterrain oyo asi etikiloni, basombaka mbongo moko boye, oyo asi nzembo ngo etika mwa comme mwa ndambo, ozwa kosomba mwa car, kosomba mpe terrain na yo, osungi mpe bana mpona baclasse, bani esili nango kasi. Dynastie oteki nzembo combien? Parce que on dirait Cresson ominimiza yango, biso yango moko mwa mokie toyeba nano. Sikoyo Dynastie oteki yango combien? Prouve na nga na TV. Bon, nateki Dynastie 100 000 $, esangani. Toki montama me toloba na biso. Non, po moto azalaki na épreuve te, moto azalaki te oyo nga nazozwa mbongo, moto aza ekengelanga boso. Natekeki 200 $. Wana ya bavie privé, batuna question ya bavie privé moto na TV te. Nateki Dynastie 50 000, non. Bafamille mosusu bafa mpe bakosepela te. Nzembo ezalaka secret, motu oyo otekili motu na yo. Parce que obimisi mpe bana ebele ya, il y a beaucoup de musiciens lelo na Congo, surtout bapercussionniste, bazwaka yo lokwa ya modèle. Ok, na orchestre X, Y, Z, modèle na nani ya Ali Mbonda? Quels sont les jeunes aujourd'hui oyo ozomona ke non, pas mal, ils évoluent très bien na kati ya percussion lelo na baorchestre nyonso? Totangi bakombo te, baorchestre nyonso. Quels sont les jeunes oyo okomona ke non, baosala mosala bien, okoki mpe kopesa bango félicitation mpe koencourager bango par rapport à la percussion? Ouais, naencourageaka bapetits na nga baulu Shumen, kende na Mbonda, nani? Shumen nde petit na? Nani lisusu? Ah, petit na nga Zulu, hein? Ça va quoi, baotravaille, faut batravaillaka na banzokoka bacachet. Donc cachet, il faut ya doyen, faut ezalaka kaka. Bango baa bapercussionniste oyo yanga, bana yanga bayebi ndenge tokemba, nde tofanda na bango, bayebi ke doyen aza misiki. Donc bango nasepelaka na bango fort, nde babetaka quoi. Baorchestre na bango mpe eza nango bien, bon, ya problème te. Parce que na minute oyo makambo change, tokomi na mambo ya masolo ya dynastie, mambo ya dynastie oyo osali na nga place ozungaka awa, place nasala rep na nga bale, naza na bale international, Tam-Tam parallèle. Donc nasala makambo na nga awa. Donc nazongeli te, nazongela na travaillaka, répondre esenga tobeta mbunda, no faut pema muscle ino ezonga na normal. Est-ce que Wenge Musica paye bien Werrason particulièrement t'a assisté pendant que tu étais convalescent à l'hôpital, mambo, tout ça? Olela po eza fort, okotikita fana. Natunika baassistaki yo? Ah, sikoyo bani bainsiste nga te, masolo si tobetango eleka obosani. Na émission Excellence chez moi ici, non, tobeti yango te. Ayebi na ye batutu po to sikoyo bamonaka, nalobaka likambo moko oyebaka mabe te. Bayaka te. Ozoyoka te ke biloko oyo déjà tolobango eleka, baya te, motu to ayebi baya te. Point banija bayaki, baya kotala nga, eza kaka te kaka fo Wera kaka ya non, akozwa ne mpe, akozala ne mpe na batante quoi. Nija aza wana, bato ebele baza wana, bato ebele mpe bayaki na bango mpe te, bazwaki na bango mpe batante, eza kaka rien, eza nango makambo. Nyongaki mpe tanke moto okomona ke nga na servi Wenge trop, mais nabeli, bato bayeti onyongi mpe ntango mosusu mwa 12 babetaki. Wenge sikoyo ezalaka bongo, ezalaka na bamakambo na yo moko boye, moko mona okozala obeli, omona bato néglige na malade, ezalaka nango problème te. Famille akoko bazalaki, famille eza mpe ya monene, bakotikanga te. Papa Sule Bwangala, place azalaki, aza kuna ya poto na mpe mbote mare mama Dorote Frere de Prince Zamuna. Donc, Prince Zamunda, on te salue dans cette émission. Bera de Prince Zamunda, napesi mbote. Petit na mignon, mwana bova. Donc ya DJ. DJ. DJ Attitude. Ah, c'est quand même bon ebele ya to boka ebele DJ Attitude. C'est bon. Ya kanga ville. Donc boîte na bango moto ekangama bien, eliki bana na kati ya Congo, donc tout kini quoi. Donc DJ moko propre, alataka bien. En tout cas bango tout aa na kati ya dynastie. Toboka Mwalimu te, po ani nayebi te. Ye kombo na ye déjà bwakamaki Mwalimu Ndombe le Noir. Mwalimu Ndombe le Noir, moi aussi je te salue vraiment. Oh, leka Babi Ndombe. Leka ba collègue na Babi Ndombe, le roi de matériaux, Babi Ndombe, niveau ayembi, tala taille, taille kitoko. Mais dans cette émission, on est presque à la fin de cette émission. Mais moi, j'ai une habitude, puis dans le programme de cette émission, nous avons une rubrique qui est la deuxième partie plutôt de cette émission. Ototunaka mutu, bien artiste toyambi, bien invité na du jour, ba question par rapport à choix. On va commencer peut-être à retour des propositions. Yo yebisi nga que non, soit na lingaka A, soit na lingaka B. C'est simple, sans commentaire. Surtout il est là tout que entre maman Mbilia Bel na mère na biso Tshala Mwana, tu préfères qui? Na bango mibale so na préfère nani? Nakoyemba o, nakobina o, ah, bango mibale kaka moko esimba nde nini? Oboya mama Tshala, olinga nani? Mama Mbila Bel, obenga oboya mère na biso Mbila Bel? Non, bango nyonso tu bazali ba mère na biso. En plus basalaka mosala na bango kitoko, talaka blaki te. Koffi Olomide, Félix Wazekwa? Ozo comprendre te, bango presque tout basalaka boulot bien. Eza rubrique parce que bon, par rapport à bato baotala, non, par rapport à bato baotala biso, oza obligé. Poni bango mibale, eza lokola boke classe, le deuxième aza, le premier pas aza. Ferre Gola peut-être na Fally Ipupa, opona nani? Oh, mais sikoyo ntango naza na Ferre, sikoyo Fally napona nani? Natuni yo question. Mais faut napona kaka Jésus Nias mpo naza na ye. Bill Clinton na Celio Scram. Bango mibale. Bapona bango mibale. Deplick na Fabregas, opona nani? Bango mibale kaka. Mais faut napona bango mibale, baa bapetit na nga palin ndeti Deplick, mwana grand frère na nga. Sikoyo naboya moi teke bien te, oyebaka teke bandeko na nga. Babi Ndomi na Manda Chante, opona nani? Bango mibale. Donc tala kaka bana OK Jazz, bona oboyana baprêtre, faut nalinga bango nyonso, ke naboyaka moto te, nani te wana nga te. Blaise Bula, Blaise Bula na Werrason, opona nani? Tala moto okotuna baquestion na ye, ye nde moto akoloba nakomotekai. Yo yebi kaka ndenge toza na masolo ya dynastie, mingimingi nde dynastie Jésus de Nuance, moto ya yambo, Babi Ndombe, JDT, Emelia, Celeo, Bilkiton, Jito, Ebwalo te na banza oyoka kombo wana. Tika bakombo wana, baza kuna te. Tika bana bato bafana na bango, bakoluka bango baproblème. Mo ya mutaba, mo ya kine, mikolo ezolobisa bato fort. Tika bafana bato baza kuna. Totonga moke, ebiki bato baonyongela bino nde bino boparticipe na dynastie. Bato baonyonga te. Bozwa mbongo ebele, surtout Papi Kakol, babi mpena ye mpenza. Batika kokosele makambo ebandi eza kati te. Bato mosusu ozoloba oyo eza yango bongo te. Yo ozalaka epa Wera avant okota na dynastie, otina ye Wera. Mo dynastie eza orchestre de dynastie nde leader Ferre Gola nde asangisi bapro babiso, eza orchestre nde basangisi biso. Bolingo wana ya ndenge tozalaka na maison mare, atali faut nasangisa bana mai na nga, tosala eloko moko ya bien. Take moto ya yambo po ye banda maison mare, chef d'orchestre banda maison mare, toujours azalaki bongo, ozo comprendre. Donc ntango Nzambe apamboli ye, apesi mpe idée ya malamu yango, moni mpe bana mai mpe oyo idée eza nango bien, tondimi te. Tokoyeba secret moko lelo. Ntango Ali Mbonda, la main de fer, ozalaki na Wenge Musica Maison Mère, camarade na yo intime na yo, oza toujours intime na yo par rapport ya génération oyo bozalaki na baFerre, intime na yo ezalaki nani oyo bona oza ne mingi? Ferre Gola, Ferre Gola ye mo président Wera, bato nanga bango wana tondo ozala mingi po presque bakutaka biso na bango, na Ferre bakutaka biso. Ferre alobaki aza cofondateur ya Wenge. Cofondateur, bon, oyebi yango teke aza cofondateur. Oza cofondateur. Ezalaka mpo moko te, bato babandaka eloko babengaka bango bacofondateur. Bozala mpo na lara, eza nango lara te, eza nde faut ozala reconnaissant. Ntango bobandi, bo ozalaki pembeni wana, babengo cofondateur, eza nango danger te. Ke bato mosusu olobi bafanga nanga cofondateur, esali yo mpasi po Aloba kuki Ferre abetela Wenge te, disque ata moko te, vocal moko te asalanga ta. Aloba yango. Bato ebele, même vi na biso Blaise Boul alobaki yango, même Manda Chante alobaki yango. Nayebi yango te, jamais. Bomona bien, totambola na Sheta, bakenya, bamboka presque tokenda na ye, na banairobi wana totambolaka na baAfrique. So azalaki na Wenge, alinga atambola ndeni. C'est la fin de cette très belle émission. Il y a Ali Mbonda, c'est un vieux, c'est un grand frère au-delà de tout. Malgré la déontologie, ne me permet pas de lui appeler mon grand frère bien Yaya na plateau, mais je le permettre parce qu'au-delà de tout ça, c'est vraiment un grand frère. Donc, à la fin émission, quel est le message capital au rôle lancé par rapport à bato balandi biso ou bien la dédicace aussi, parce qu'il y a des gens qui te soutiennent aussi? Mingimingi kaka dynastie, nazosengaka bato mabanga oyo baza na besoin ya makambo yango ndenge ezalaka. Ye mo le patre Jésus Nuance, na banza lelo akolata casque mpo na champ na ngai. Donc mikolo tu ozala mpe kaka champ na ngai, mpo déjà bati kobeta champ ndombe. En plus etika biloko ya mike mike, ndombele ye mo azoyemba yango na biloko mosusu, président Jésus akoyemba na banzembo ya Sele, ya Bill Kiton. Nayebi ke banzembo presque ezosilasila. Oyo yanga nde sikoyo eza ndema nzembo ya suka oyo. Banza bato baza na besoin ya bavocal, badédicace, obenganga na numéro wana +085 45 68 719. +243 85. Kaka. +243 85, après? 45 68 719. Obengi ngai, bozwa ngai na WhatsApp, tututu bocontacte ngai. Sikoyo na minute oyo nakokende Ndiai mpona kokende kolandela bamakambo kaka ya boulot ndenge ezokende. Soki ekomi heure na nga, bino mpe bokoya bozwa nga baimage. Donc mpona bakar ndenge ozoloba, eza nango grave te. Basouvenir ezalaka nango wana, eza basouvenir, baœuvre. Félicitation na Ferre Gola ndenge apesaki Nzembo na ye epesi yo mpe camp, voilà. Awawawawa, nzembo na nga, idée na ye oyo asalaki, oyo asangisaki biso. Donc mbote mingi mpe na mama Nicolo, esika oyo staff ya bien, place ndenge omona bavrai jo, bahonorable, bato ya bien, tozalaka wana, baclaude Fataki, bawanya Fataki. Et quant à moi, je dis merci à vous tous ceux qui nous ont suivis dans cette très belle émission Excellence. Et voilà, Delil Ofemba, toujours un partenaire privé, Ezekiel Selemani. Également, je vois mon frère Freddy Lunga. Tu es à Paris, malgré dans tout ça, non Siko, mais je te salue quand même. Benin Zola, la Queen, je te salue, sans oublier lui-même, garçon cher, Diego Ngani, Christelle Betamona, Jeffrey Mwembo, vous êtes tellement nombreux. Il y a un numéro qui est affiché là, qui est affiché, c'est un numéro WhatsApp. Veuillez contacter Scotty Kabalou, la place est là, cette émission est très ouverte pour vous recevoir. Quant à moi, veuillez me retrouver très prochainement avec un autre invité sur ces plateaux d'excellence. Au revoir. Alors, j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV.